Mbote na bino balandi ya Rit Kilungu Shembo TV naye lisusu napesi mbote na baabone na nga nyonso na bana bakoti te bokotakota bomi abone na Henriette Kilungu Shembo TV. Masolo eza wow, masolo eza kitoko, masolo eza kitoko makasi. Bien si mutu amikokisaka te, oyo mpe moto asalaka defaut mpe emonanaka, mais soki mwa defaut emonani, eza na balandi na biso bamama, bamama, bapapa, bayaya, baleki oyo bapesaka conseil, bakobaki te: "Mama Henriette, kote osalaki mabe, bongisa kote basalaka boye, kote olambaki mpe." So tokuti na makambo ya cuisine, kote olambaki olekisaki baspice, kote olambaki olekisaki mungwa, kote olambaki biloko wana ebelaki bien te. Nyonso tozwaka ezala conseil. Na lelo nazoloba na likambo, tokende mingi te, nazolobela kaka mwa conseil. Nazopesa conseil na likambo ya bamama, koyeba komisala. Koyeba komisala eza nini? Toza na kati awa, toza na bato oyo bayebaka komisala te, bazelaka soki baninga basali, bango balandeli. Bien sûr, tolandaka nsima baninga. Soki moninga asali mwa eloko, otali yango eza kitoko, na kolanda. Molambi, moninga alambi eloko, natali alambi, na kolanda. Mais il faut kozalaka mpe na do wana, ozalaka mpe na courage, omisala mpe yo moko, omisala. Olobi ke nga mpenza Henriette na misala. Soki par exemple balambaka soso na mosaka, bato nyonso baka soso mosaka, mosaka na soso na ngai ngai, yo mpo omisala, olobi ya nga lelo nakolamba nde ngombe na mosaka. Wana eza nde komisala. Mpo soki ozomisala te, etindaka mingi mpe na batama oyo babengi tama, lokoso. Na tama wana, lokoso na mama ya mwasi ya mobali, okende kokɔta ntina bandako bakɔtaka te, bisika bakɔtaka te. Baya mwasi neti bamisusu asomba, azalaka na mbongo te. Balobi, balobi soso aliaka na oyo ekokeli ye na lolemo nde ndenge ekokeli ye. Mais yo ekokeli yo te, olingi kolekisa, okende kolia oyo oza nango te. Ya mwasi ya mobali, toza na bato mosusu, ye na vie na ye ata brésilien asomba na ye te, mais alingaka komisala ye mpe asomba, mais akokaka te, moyen eza te. Mosani kaka kodefa. Soki alingi okende fête ya mwasi, naka kodefa brésilien no. Ya mwasi, ya mwasi, eloko moninga alataka, perruque wana tobengi perruque, omwa ata plante moto afungolaka, asokoli, atia yango, ekomi propre. Plante na motoki wana, kasi soki toza na période ya moi, période ya moi, motoki wana etoki na kati ya perruque wana. Oke yo mpe oke kodefa epa moninga, yo mpe otoki motoki, oboyebi nini bozomicontaminer na kati. Ta mosusu mpe eza perruque te, te so perruque wana eutaki wapi, soki asomba wapi, ezalaka wapi, otie yango nde. Bato mosusu tozomilukela ata mosusu bamalédiction na makambo ya kodefaka biloko ya nzoto, biloko ya mutu, biloko ya matoi. Oke defa neti eloko ya litoi ya mutu, okende yango na fête. Oke na fête kuna, bitumba bimi kuna na kati ya bar, soki na kati ya club, soki na kati ya fête, bazwi babendi yo eloko ya litoi, to moyibi na butu abendi yo eloko ya litoi ya bato ya kodefa, okosuka wapi? Wana nyonso babengi tama. Misala, kota, kenda ata na tombola, kota ata na magasin, tala eloko ezanga griffe, ezanga nkombo, ezanga nini, yo kota, somba yango, sala yango. Mpo bango nyonso bamisalaka, oyo mpe basalaka, bazwaka yango mayele. Ake kozwa neti chemise moko boye, alobi: chemise na kopakola yango nkombo nini? Na kopakola yango neti nkombo ya marque Henriette Kilungu Shembo to marque Shembo." Mbala moko osali publicité oyo, osali marketing na yo, obwaki yango: marque Henriette, marque Kilumbu, marque Shembo. Ozwi mpe succès, ozwi mpe ngenge na eloko moke. Otali biloko ya matoi mingi mpe tolinga mingi biloko ya baafricain. Natali: "Ah, nakomisana ndeni." Okoki kosomba bilamba, bilamba na magasin ya bachipa wana ya moins cher. Ozwi batisi ya maputa, ozwi, okati maboko na yango. Ozwi bilamba magasin, okati maboko, oyo kozwa bilamba maputa, obambi bambi yango, otia yango na maboko, obimisi yango mpe marque Queen Henriette. Donc ekomi toujours marque Queen Henriette. Yango babi, motu faut komisala. Okedefa babodi, problème eza te. Okei, okoki defa sapato ya bato. Oza na sapato, okende yango na feti te. Okoki defa sapato ya bato, ozwi sapato wana, okei na feti. Ntango ozobinaka danse, ozokipe te, talon ya se elongwe. Moto wana asomba sapato ne cher. Ntango akosenga: "Opesanga sapato," okoki koprésenter sapato, talon moko mokuse, talon moko molai, ne nda misambwisi yo te. Ya mwasi, Okoki kodefa chaînette. Ntango kokende, ntango mosusu oza na nzela to bituma moko kaka ye, il faut koprévenir, eh? Babendi yo chaînette ya bato ekatani. Asomba chaînette wana, exemple, moto asomba chaînette ata mosusu na ba 2500 $. Ya mwasi, yo kosuka boni na chaînette ya bato? Okoki kodefa chemise. Yo ya mobali, olingi komisala marque ya chemise no te. Kota ata tombola, zwa marque moko ya chemise, lata, pesa yango kombo. Ndenge Versace epesa bakombo, neti Gucci epesa marque Gucci, marque Versace, hein? Yo mpe mipesa kombo na kati ya chemise wana. Oke kuna, oke kobunda, toujours natiaka bitumba. Oke kobunda, bazwi, bapasoli yango. Ozwi moto na asomba chemise neti mosusu ba 1500 $. Okozwa mbongo wapi? Tomisalaka mpe, baya mwasi, tomisala. Bandeko, motu moko akoki komisala. Bao bamisala baleki biso na nini? Bomonaka exemple matine makoma misala, basuki suki suki na ye wana. Eza mpe na bato mosusu balandaka style na ye wana. Misalaki ataki na fandi, tikala betaka suki na ngai lokola papapa, lokola étage, hein? Bagucci bamisalaka, baVersace bamisalaka, hein? BaLouis Vuitton bamisalaka. Sikoyo mabe nini okomisala te? Mosala oyo otikaka ya kozwaka biloko ya bato. Okokende na feti kuna, biloko, eloko ya motu, ta mosusu okenda kozwa pantalon ya motu, pantalon wana ekangi yo. Ntango ozobina yango, badanse ya mikolo ekoma kaka kokitaka na se, kobinaka loketo. Ntango ozokita na se boye, mama, pantalon epasuki pru. Pantalon bato asumaka yango ta mosusu na 50 $. Yo ozala mbongo na kolia, oza nango te. Baparent na baza na mpasi na kati ya ndako, yo nde osalisaka bango. Ta mosusu yo nde mpo osalisaka bango te. Okende kofuta eloko ya bato wapi? Nasala mingi ta koloba na moke. Nasengi kaka to bakomisalaka biso moko. Kodefa mpe biloko ya bato eza bien te. Odefa biloko ya matoi, odefa bachaîne te, odefa bilamba nyonso, eza na conséquence na yango. Kota na tombola, kota na magasin, tala elamba moko ya simple, misala, pesa nkombo marque Henriette, marque Shembo. Omisali, ozwi eloko ya litoko, okende yango, babongisi olo, bazwi, batiango neti tissu ya liputa na chaînette na yango wana, ata ya monene, obeti, osali yango tissu ya liputa, osali marque na yo. Nasengi na bino, naza mingi ta koba. Mbote, mbote na bino, na bao bayebi biso, na bao na bayebi biso te, oyo bami abonaka te, na bami abonné te. Bokota epa leki na bino, ndeko na bino, mwasi malamu, mwasi kitoko. Bien sûr, baepi bafingaka, bazalaka nyonso bofingaka. Nalingi bino, babisous mingi na bao bapesa biso conseil mingi. Nalingaka bino mingi, babisous. Omona ya Riete oso ya ya leki na nga, olekisaki spice mpe aso olekisaki spice, osalaki boye. Nalinga bato wana mingi, boza mpenza na kati ya motema na ngai. Napesi mbote na famille na ngai nyonso, famille Kilumbu Shembo, famille Shembo mobimba, na kati ya Australie, na kati ya Amérique, na kati ya Kinshasa, na kati ya Oshingoto Lubefu. Napesi mbote. Eza wa bino Henriette Kilumbu Shembo TV. Bokota, bomi abonné chez Henriette Kilumbu Tembe TV. Masolo eza wo, masolo eza kitoko. Abonnez-vous, nalingi bino.